Donc oyo ezali village Trinidad, village Trinidad kaka ndenge ezalaka. Toza na kati ya village Trinidad. Bomoni likolo kuna bakomi staff pesa ntango, donc pesa ntango, donc misiki awa kotama satellite. Donc nayebi te quoi. Donc oyo eza village Trinidad, mboka oyo. Donc soki bandimi yo, seke ozali na kati ya masolo. Donc ndenge bandima na bango mpena Ibrahim ya Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon Vert. Donc oyo tozomona awa, yoka pesa ntango ndenge bakoma ye, mama na ngai, epesa ntango partout. Donc makambo eza misiki, donc nayebi te quoi, hein? Donc so tala baantiflamme na kati ya village Trinidad, nayebi te quoi, baanaconda, nayebi te quoi, hein? Donc nayebi te quoi, badebese bazawa, nayebi te quoi, eh, bapetit king, eh, nayebi te quoi. Donc nayebi te quoi, basatellite. Donc na kati ya pesa ntango, donc so oza te, donc eza misiki quoi. Balobi oyo pesa ntango, donc eza vraiment journée bamama kaka ndenge ezalaka. Besezwa image simako filme ngai, yo filme ngai. Ouais, les amis de Londres, besecta trop. Donc mpasi bozali, bambote ebele. Ibrahim Nzambe na nyonso, donc ya ma Charlotte Pigeon Vert, besecta trop. Donc balobi lelo ezalaki mpena férié, donc ndenge ezalaka, mais journée de la femme kaka ndenge ezalaka mpona bamama. Place bozali, ya bino yango wana. Donc nayebi te so nakoloba nini. Donc Marie Ntumba, nayebi ke olataki liputa lobi, nayebi ke ma Charlotte Pigeon Vert olataki liputa lobi. Donc oyo eza mwana bino besekta to place bozali, amisi kitoko. Donc Claude Maloba, Claude Mignon, nayebi te so nakoloba nini, PDG Manjekoko. Donc Londres mobimba, staff mobimba, tobosani bino te. Bana pesa ntango, toza toujours. Lelo tozalaki toujours na style ya repos kaka ndenge ezalaka, bana mai etuna bapalin. Mais nakende kotala moko su ya pesa ntango satellite, mpo lelo ça fait un mois depuis tokundaki père na biso. Un mois ezalaki lelo. Bokomona mpe satellite, bocomprendre ke artiste apesa ntango azali. Donc makambo oyo esuka awa te. Ibrahim Nzambe na nyonso, donc yo ozali toujours papa ya bana, oyebi ndenge nini okotyaka bana na yo, coaching na yo eza bien. Donc yango wana quoi, Tony Twing Gogan, hein? Yvonne Sodake. Donc bino tu na kati ya pesa ntango boza toujours. Amisi kitoko, nabosani te, hein? Marie Claire Esekela Malaika, hein? Limita tata mwasi, hein? Nayebi te quoi, Charles Mbongo na Mbongo. Donc bino tu pesa ntango eza ya bino, donc pesa ntango eza ya bino. Yvonne Todake. Donc nayebi te so naloba nini, Claude Maloba, Claude Mignon. Toza so. Hein? Donc satellite yeyo, artiste apesa ntango. Toloba kutu eza te quoi. Ya. Bande ya spirit toza expliqué quoi, petite nalobi, c'est-à-dire ya lelo ça fait un mois depuis na tolaki kaka mama le 9 octobre, le 9 février, le 9 mars quoi. Ça fait déjà un mois, c'est-à-dire que toyelaki delaki trop, toza de cœur toujours na ye quoi. Bana poto, c'est-à-dire que soki naloba malembe parce que suis toujours stressé quoi. Ouais. Brahim Nzambe na nyonso, l'idée ya bamboti ya trop quoi. Nayebi ke sat aza ya yo to na ndenge systématique osola kaka ma Charlotte. Si, ma Charlotte. Na biso pigeon jaune. Pigeon verte. Pigeon verte na biso ya oloba kutu oza te. Soda ye, soda yeyo, nayebi ke mofetaki lobaki mokolo na bino mingimingi nde bamare quoi. Ma Charlotte Pigeon verte, nayebi ke lobi ezalaki ya bino, c'est-à-dire biso ozalaka na ndenge nace kotela bino mingi safe wana, bana poto ebele ebele ebele, bana mikili quoi. C'est-à-dire que Belle Tumba, donc ezalaki Belle danger. Tumba, nayebi ke Donc ba Francis Bomboko. Francis donc Bomboko. Marie Claire Esekela Malaika. Esekela Malaika. Yvonne Todake. Donc bango tu wana, c'est-à-dire ke nayebi ke lobi poto kitombe. Mita tata mwasi balata bamaputa. Tolataki liputa quoi, biso mpe tolati maputa na ndenge. Marie Claire Esekela Malaika. Nayebi ke ezalaki dega, donc tozalazala, biso mpe tozaza pesa ntango toujours en forme, naloba toya te. Ibrahim Nzambe na nyonso, leader, nayebi ke on est là, on est là, on est là, on est là. Satellite ye soda, nayebi ke ebele ya pachi yali, nayebi ke tosalaka masolo na ndenge age. Grand pote José Vraiment na Londres, satellite yeyo. Sisi. Amisi kitoko, satellite yeyo. Donc tozalaki na mawa, touti kokunda père na biso, ça fait un mois déjà yango oyo. Donc mwana mwa esikoyo na miti oyo pesa ntango toujours en forme, hein? Donc nabosani te, hein, ami na ngai. Kaka ndenge ezalaka. The best ya Lukombo, The best ya Lukombo. Village nyonso Trinidad quoi. Oyo eza village Trinidad. Donc, dans cameraman, yaka non na image. Soit likolo. Omona bakomi staff pesa ntango. Donc awa si bandima, donc awa soki bandimi on sait que pesa ntango, donc danger. Pesa ntango akota déjà na kati ya village Trinidad, yaka na yawa. Village Trinidad. Donc awa soki okota seke danger. Balusa kotoyo. Pesa ntango bien signé. Ibrahim Nzambe na nyonso, ma Charlotte Pigeon Vert. Donc amisi kitoko makambo apesa ntango kafu na kafu. Donc mois de la femme oyo mpona mama, donc de secta trop bana Londres. Donc ya bino yango wana quoi. Donc ciao, minga oloba eza te. Donc bye vraiment quoi. Mais tobosani te. Makambo oyo ezalaka misiki. Satellite azali awa. Petit King azali awa. Donc Ibrahim Nzambe na nyonso, il faut yoka satellite, oyoka Petit King. Mais oyo eza ba œuvre oyo eza toujours mpona mutu oyo oyebisaki nga wana, mais eza na ndenge système. Bolingo napesaki mwana mwasi oyo sirema, nabanzaki bolingo mpe bisengo nga na ye. Lelo yo bebisi mama, ah. Bongisa ezaleli kitoko elakisi libala te. Ibrahima Nzambe Marshalote, donc makambo Jean Verte. Makambo eza misiki. Yango ko warsa. Mingi oloba eza te. Ibrahim Nzambe na nyonso, makambo ya kafu eza napesa ntango. Donc ba bonne fête toujours na bamama e ma Charlotte Pigeon Vert, Mimi Tatata mwasi, Yvonne Todake. Donc bino nayebi te quoi. Donc nayebi te quoi. Bibise Muswamba, mama na Naomi, nayebi te quoi. Donc nayebi te quoi. Donc boleki vraiment ebele na Londres. Donc pesa ntango, donc tolingi bino trop. Donc alaka songo alela bino. Donc toza vraiment ya bino quoi. Donc nayebi te soki naloba nini. Président Don na Lille, PDG Manjekoko, nayebi te. Donc babi bino nde batémoin ya makambo oyo. Monique Chama na Elise Chama. Donc nayebi te quoi. Staff de London mobimba, donc bambote ya trop. Donc bajeremia, donc boza vraiment ebele. Donc baoyo baye, donc baoyo baye te. Donc à suivre, makambo eza ebele. Donc ciao. Bye.